Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, La joie. Shalom, shalom, mitopesi mbote partout, tozwami, nzamba pambola moko na biso, nzamba sali biso ngolo, pona tokutana na mkona lelo, soki nzambe te, nani su mutu akosala biso ngolo, nzambe nde mutu asali biso ngolo, pona tokutana na mkona lelo, nzamba abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na machanjoli, tokutani kaka bobele, na ngolo na nzambe pe na bolingo, ya nkolo Yesu Masia na bomoi kembo lokumu ezonga pa ya nzambe na biso. Shalom papa. Shalom, maji abone zame tita. Tobondeli. Topesi sur lokumu nzambe pona grâce faveur zali kosala biso. Kozala esika oyo na plateau ezali kaka maope ngolo na likolo na biso. Na makasi na biso te nzambe bele na bolingo na yo pe bola mozali kotanisa biso. Ozali ko renouveler bonté na bomoi na biso yango to sur na plateau nkolo. Opesi biso makoki to te la bonne nouvelle na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso na bilingi nzambe tobengani ngwana so na satana akele mosika na biso molimo santo ozala chef okamba biso au début jusqu'à la fin bandeko biso bazali kolanda biso bakamba mpe na ngwa molimo santo au nom de Jésus tosengi losambolike na kondima. Amen. Amen, amen. Alléluia. Kembo lokumu ezonga pa ya nzambe na biso na bomoi papa, nzambe mutasali biso ngolo. Amen. Pona tokutana na mokolo ya lelo kaka Amen, ye amen. papa. Mususu azate. Tokutani kaka na ngolo na nzambe. Ah na mokila c'est ce qui était na mususu. Azana Tokutani ete. maloba papa. Merci. Bandeko nyonso bozali kolanda biso. Na nzela bilingi. Nzambe asali biso bolamo. Alléluia. Nzambe atelisi biso bolingo na ye. Amen. Abateli yo na ngai. Atiki biso na souffle de vie. Alléluia. Ezali ka grâce pe faveur likolo na biso. Amen, amen. Mais lelo oyo alingi tokota su na bandako na bino na banzela bilingi. Pona tokabula richesse monene ezali loba na ye apesi biso. Toza na te moko tokolobila eza mulai eza monene me tokokata na mokuse. Alléluia. Te mengo ezali alliance. Tokolobela likambo alliance. Amen. Nzambe azali nzambe wasala na batu ba alliance ebele. Surtout zoki na kati na makomi na Biblia kobanda na ancien tina nouveau ezana ba oui alliance nzambe asalaka na batu. Okay. Mais tokolobila kaka en résumé tokota na détail te po ezali musika ezali séminaire mbimba. Mais tokolobila en résumé tokozwa ma partie ya ancien alliance na nouvelle alliance. Amen. Alliance ya kala na asika tokozwa mwa ndamba moke tosala résumé on etel sabiso alliance eza nini. Pourquoi nzambe lingeka sa alliance na batu o bakelema na image na ye. Okay. Yango thème tokolobila lelo. Tozomona na mokili te ya biso. Mwasi na mobali basalaka pa alliance. Soki mobali alingi mwasi pe alaksi bolingo pa mobali basalaka alliance pote alliance na bango ezala sele batema mpe bazalaka. Tokozwa ndakisa ya mariage coutumier bato basala mariage coutumier tant basilaka alliance na bango mwasi mobali balingani les deux familles bazalaka corps. Baza ba témoin bandimi alliance bato mbali bazosala bazaka ba témoin bandimi alliance wana pote mwasi na mobali bakoma ndako moko be basangana bakoma ndako moko banosala famille. Même le mariage ya l'état ba témoin pe bazalaka oyo bakenda ko sela alliance wana tango ba miliongo na mairie moko atambusa alliance ba témoin fo bazala pona atambusa alliance azala victime te. Batema bazalaka otobenga ba marin ba parrain basinyaka mikanda pour alliance de salama na bunzambe peza ndengwana tant on a pas mbusaka libala na biso na miso na nzambe pe na miso ngomba batema bazalaka église ya témoin. Témoin na moi na se yemo penza bazalaka témoin pour alliance de zala sele na maloba na nzambe pe na lisunga molimo santo. Alors alliance ezali kamba ko sakana ngote alliance est l'engagement. Moko ndimi maloba na bango komi moko ba déclarer maloba na misu ya bato ezali sele na misu na nzambe pe na misu na bato yango na bandeko ko sala alliance ezali sécurité. Alors biso pe bato na moi danse oyo to sala na ba compagnie tant to sinaka contre les alliances mubimba
oto sinaka okuluka musana na compagnie bandimi yo batali seve na bandimi yo bakosinisho papier sina alliance na compagnie wana bacondition na kati na compagnie wana fo ndimango barègle musala fo ndimango pote alliance ezala valable yango wana bandeko na mokuse alliance ezali très important biso bana nzambe biso basala nzambe tosinaka pa alliance na mokonzi oyo tondimeli ntango ondimi nkolo mokonzi mpo mbikisi eza alliance osini na nkolo oyo ondimeli osalela ye bacondition ezalaka balwa ezalaka ndenge nokoki otambola na motu oyo andimi yo bosala alliance kati na mokili oyo yango wana tokozwa mwa ndakisa moke fa totanga mokanda ya nzambe mais ezali histoire mo molai bandeko biso totanga na mokanda na nzambe na bandako totanga malembe na Exode chapitre 12 à partir du premier verset ti na 14 tomoni ke nzambe asalaka alliance na Abraham mpona sa alliance na ye esengi bacondition ezala nzambe abengaki Abraham abima na mboka na ye condition liboso abima na mboka na ye atika baboti na ye akende na mboka oyo nzambe akotinda ye donc moto azosala alliance na moto ayebi te tout d'abord fandimila ye fasalela ye alors Abraham na mokusi andimaki alliance ya nzambe kote nzambe atindaki ye akendaki na mboka ayebi te na mabele ayebi te na bandako atonga te na bilanga asala te me akendaki andimaki alliance azokende na famille na ye na mboka ayebi te na mabele ayebi te bakomaki si na mboka en bref na Kana alors Abraham asalaki alliance na nzambe nzambe apesaki bapromesse mpo amoni ke Abraham azalaki fidèle andimaki bacondition nzambe apesaki ye Abraham azalaki fidèle asalaki na alliance a partir ntango wana na mokuse descendant nyonso Abraham ezalaki libota ya nzambe mpo alakaki ya kobota bana ebele bakozala lokola betoile bakozala lokola mabele nano kotanga bambuma mabele azali te nano kotanga betoile azali te donc okozala papa ya bana ebele alliance wana aselaki na Abraham mais tomoni ke na kati alliance Abraham abebisaki mobeko moko ntango alobaki na ye aboma banyama na bandeke bayokilaki bandeke mo mibale mawa abi bazango mike nakotika bango nakoboma banyama minene me bandeke nakotika bango alors parti wana nzambe amonaki mutu oyo abuki mibeko moko na kati na alliance abaki moni Abraham osalo bien obomi banyama minene moyokili wa mike bandeke wa mike mawa obomi bango te ba il faut boma bango bomi bango te likambo te mais lokolo obuki mobeko na nga moko na kati na balliance tosalaki libota na yo descendant na yo bakokende na buhumbu na Egypte bakosala kuna 400 ans bazala kuna buhumbu Abraham monaka lokola liseki mais ekokisamaki tokata na mokuse po eza molai ekokisamaki yango tomoni ke bana Israel bakendaki na buhumbu na kati na Egypte mpo nini Abraham atosaki te liloba moko nzambe apesaki ye eza lokola abukaki mibeko ngo na kati na alliance basalaki na nzambe alors libota bana Israel bakendaki buhumbu na Egypte pendant 400 ans ya souffrance wana ezalaki ya moke te bazali likambo koloba te Pharaon azalaki kola symbole ya Satana anyokolaki bango na ntango wana Egypte elaki pays moko ya makasi bazalaki mpe na mayele bazalaki mpe makasi na kotonga na minduki na mayele bazalaki na nyonso bazalaki mpe na mbongo na ntango wana na mokili wana alors bana Israel bakomaki bowumbu na mboka na Egypte banyokomaki kotonga bapiramide tomonaka na bafilme na bafoto na batelevizio bapiramide wana milai batongango na maboko na bango ebele bakufaka ebele banyoka mais eloko moko nzambe apambolaka bango bandaki kobota na ebele bakomaki mpe mayele ebele bakomaki makasi ebele alors en bref na mokuse eloko na esalamaki Pharaon amona te peuple oyo bakoma puissant bakobota biso mpe mboka oyo bakobota biso mpe kibokonzi na biso non faut sikoyo to éliminer bamama nyonso to bakobotaka bamibali mpo mibali bazalaki puissant bazalaki na makasi ya kosala na mayele mpe na makambo nyonso babisi te mpona to éliminer bango bakoma so ebele te to bandi koéliminer bana nyonso tu oyo ya mibali
Ce qu'on a il faut éliminer. Moi, je suis fatigué. Alors, na mukuse salma kindengwana, mais nzambe le quoi zaki na promesse moko oya sinaki na Abraham. Et go suka na nzela te, asa sina alliance na Abraham. Akoko tika te peuple na oyo asinaki bango alliance va continuer ko souffrir. Asala ki nyonso menga na lobaka ngo ezali miracle na nzambe. Ezali miracle na nzambe, nzambe alinga kite Moïse akufa. Alinga kite. Apesa ki mama na mayele. Atia na kati na kitunga. Na kati na kitunga pote atiki na mai nzambe pe ba kike mwana wana ya farao mwasi yepe kama mtakolokota boko makati na ye pe mwa bomeso ezala ite donc to kata na mkusi so ya mulai en bref mwana bataki na mai bazoki na mwana farao aluki pe mutu musa ko teka mama na Moïse akili kwa kama mama na Moïse ala kebre yewa boko la kisu Moïse ya mwana bandeko na mkusi nzambe akanisa ka alliance no asinaki na Abraham. Il y a un salaire qui est mon, pas c'est le cas qui, quand la bande s'est comme un matin en Zambie, non, si qu'on a alliance, c'est un signe na Abraham. Na koti kate ba suifu, yako na bango, kaka Moïse wana boko manga na boko na Pharaon, kaka Moïse wana comme libérateur. Ye wana utiliser to histoire za mulai to kata na mukuse. Ye wana utiliser kaka, malgré que na usala 40 ans na mboka mususu. Koboko la bibouele ba pate mais yo nzamba benga kie 40 ans na mona ka zali 40 ans ya classe aye ko ndenge ba boko la ba pate pona ko pese ba pate belé ba na Israël a ko pese ba to belé aye ba ndeka ko gérer ba toana donc akona boko la ba pate ba na boko la ba pate en bref la mukuse o kata mukuse nzamba kutana ki na benga ki azong si na mission na kati ya mboka ya Egypte akene ko kango la ba na Israël maboko ya Pharaon. Moïse a salaki devoir nzambe tout ce que beko nzambe a kokse ba condition a tuna pe mituna o esingere ka tuna pa nzambe nzambe ata sende na ko sala tozo katala mukuse donc nzambe banoko ka toujours alliance na ye ayuba ko la bana Israël na kati na l'Égypte amona ki passe na bango Moïse abimisa bana zeto bi histoire mulai mais toza mama ni kama na kati na alliance wana to moni ke tant mabimaki na kati na mboka na Égypte. Pour continuer à marcher dans le nzela, il y a terre promise na Cana. Nzambe alingaki faut basa la Pâques. Basa la Pâques. Pour na bakanisa ndenga longoli bango na mboka na Égypte. Bakanisa ndenga ko longolo na mboka na Égypte. Ndenga ko tambola na bango na mboka na Cana na nzela désert. Ya mwana monike bakendaki ko tumbila Nzambe mbeka. Baliaki mapa Saint-Lévin. Mapa Saint-Lévin donc mapa ozana le vérité. Mapa ozana le vérité. Balek ma passa la vie batumbaki basalek bambeka batumbaki misunya kitoko nini pona ko rendre ko kanisa bola mon Nzambe asali bango oyo ko bimisa bango na mboka ya Égypte. Alors mboka Égypte na symbole mo toujours quand lokola siko mokili mboka Satan. Donc Pharaon avec symbole à Satan na tangwana. Donc mokili Égypte avec lokola mokili oyo tozana ngo yango tozolo ba makambo oyo mama japonaise tant bakama passer le vin. Et c'est le symbole de la méchanceté, symbole de ma somme. Mapa, ça le vin, mapa, le vin, là, pardon, c'est le vin, c'est le symbole de la méchanceté, le vin. Donc le vin, le vire, le tient dans mapa. Et ça, symbole, il dit que le symbole de la méchanceté, c'est le symbole de ma somme, le vin. Et au moment où il faut lier mapa, où est le vin. Mapa, où est allé, et bouli sami, où est allé peto. Donc ils allaient quoi là, kolia nzoto na sumasia comme la makele sumasia tant baleki nzoto na sumasia zaki baleki ma passant le verre le symbole de pureté symbole de bopeto et santo donc le vie est le symbole de impurité et le symbole de masumu de football ya siko ezanga lipa o ezanga la pureté ezanga bosembo o ezanga masumu te yango na symbole ya le vin baleki ma passant le vin ma pa o ezali pur ma pa ezali pur ezanga le banzambe ma pa ezali ka nzoto na sumasia ma pa pur ezali ka maloba o totanga na biblia yango na symbole mapa alors na mukuse to sisi na ancienne alliance et salama kindengwana basala ki Pâques et l'axique bakanisa délivrance bazwaki kolonga na maboko na Pharaon po ba tambula na nzela promise na terre promise tina na Cana donc Pâques ezali ke bakanisa ki bola monza basala ibango ba reconnaître alliance alliance asika délivrance bakangola maki na maboko na Égypte na maboko Pharaon
donc kokangola bango babengaka Pâques donc bakangolami bakanti ndenge bakangolami balongo epai bandako nyoko epai ya pharaon symbole ya Satan balongo na Égypte ali symbole ya mokili o mokili bademo bazali kotinda donc bakangolamaki bayesi bachange ngambo bayesi koyo na ngambo ya na nzela ya terre promise donc ezalaki délivrance bazwaki na nzela alliance ya nzela alliance akala oyo basalaki na nzela Abraham mais awa tozolobela sikoyo tokota moke napesi ndakisa moke pas que basalaki na ntango ya ancien alliance mpo na délivrance na bango mais sikoyo susu na nouveau testament malgré alliance na esalamaki malgré baliaki Pâques baliaki mapasa le vin mpona kocélébrer délivrance na bango na mboka na Égypte na mboka pharaon malgré na désert batambolaki me mibeko mpe ezalaki me malgré ezalaki babukaka mibeko me nzambe amonaki no nalingi bango kaka sana alliance na ngai nakokata alliance na ngai te loko nalingi bango kaka nakotika bango te baza baya ngai bazali peuple li bapeuple bazalaki ebele na ntango wana mboka ezalaki kaka Égypte te ezalaki kaka Israël te bamboka ezalaki ebele neti mboka oyo Moïse akimilaki ya bamadianiste ezalaki mboka Égypte ezalaki mboka bamboka ezalaki ebele mais ye aponaki libota ya bana Israël peuple na ye yango aponaki mpona travaille na bango autilize bango bamonisa nzambe ya mokili oyo akelaki mokili oyo alors ntango asali bango alliance na désert amonaki no bakomaki kodekone bamosusu balaki na mentalité baotoki na kati na Égypte na mentalité ya pharaon babite fo natia mibeko mpo batambola na mibeko so natia mibeko te ezala malamu te ngai nzambe na kolinga nde wana te atiaki mibeko yango banaki kotosa yango te mais mpona sikoyo bamaintini bazala kaka na kati na alliance na ye alliance ye kati na susi te oyo azokanisa ndenge asalaki asineke na Abraham esalaki sikoyo ntango bato basali masumu fo baboma mwana nyama mo baponi bana nyama kitoko bazanga batashe bazanga boite bazanga ya kita selo moye bana kozwa oponi mwana ta musu mwana pigeon be mwana nyama bi mwana ngombe mwana ya kitoko otumi mbeka bana kosala une fois par année pour que senga bolimisa masumu kolimisa bana ko longa te bana kofinika masumu na bango bana kofinika masumu na mpona nzambe amona asu sur masumu na bango te na une année bana ko une fois kobondela pa nzambe abana kofinika masumu na bango alléluia masumu bana ko longa te makila ya bibwele makila banyama ebana kolongola masumu te makila banyama ebana kofinika masumu ntango efiniki masumu na bango nzambe azoka susu na masumu na bango bafiniki yango sikoyo ozoma nde tolala kofiniki sikoyo vunga mpo oyoka malili te ofiniki sikoyo poete mpo na oyoka malili te ozomona ntango totambolaka na moyo neti bamboka nyonso na afrike otie parapluie mpona moyo ezwa yo te mbula ezobeta otie parapluie mpona mbula ezwa te donc ebana kofinika ebana kolongola te yango wana na kati na ancienne alliance malgré babomba nyama malgré banda kosala tu me makili masumu ezalaki kaka kati na bato nzambe atindi baprofete ndenge na ndenge me masumu esilaki te yango wana sikoyo tokoti na nouvelle alliance nzambe amonaki non bato bakilema na image na ngai bazali kaka bana na ngai bazali kaka bana na ngai babotama kati na ngai ngai moko nzambe nabota bango na esprit na ngai nasala bango na lilingi na ngai nakokosundola bango te baza baange te baza basoki baesprit te mais bazali bato bakelema na image na ngai ngai nzambe nakotika bango te azokanisa toujours alliance oyo asalaki na Abraham abaki kino suka mokili nakobosa na bino te alors amonaki non faut renouveler asala alliance mosusu na alliance mosusu koyo atali na baange nyonso tu nani akokende akende kosala nouvelle alliance mpo nouvelle ancienne alliance esimbi te bato baboyi kaka kotosa masumu baboyi kotika masumu baboyi kotambola ndenge nzambe nalingeli malgré banyama bazokufa bazofinika masumu me esimbi kaka te yango fo mutu akende mpenza na se akende kosopa makila ye moko mpona nouvelle alliance esalama nouvelle alliance esalama sikoyo natala susu nini ekosalama na kati ya nouvelle alliance napesa condition moko simple oyo moto akokondima facilement mpo les 10 commandements bato bazokotianga en pratique te bazokotianga en pratique te les 10 commandements bazokobuka se kobuka alors fo nasala nouvelle alliance ekozala simple natala nini bato na ngai bakosala yango monika asalaki nouvelle alliance ata na likolo baange bazalaki wana babiki nani akokende ata ange moko andimaki te mais mwana nalikinda sene je be papa tikanga nakende na ngai nake se sacrifier mpona nouvelle alliance esala mpona bikelemo na yo oyo okela image babika lisusu eza lokola grâce asikeyaki na nzela yesu masiya yango yesu masiya akosala nouvelle alliance ntango ayaki
ba prophétie epesamaki totala na Isaïe totala na Ézéchiel totala na Joël ba tebele ba Zacharie ba pesi ba prophétie ke akoya akobotama akosala musala akonyoka mapaka okufa pe kozonga epa papa na lola dans nouvelle alliance otobi ke Seigneur Jésus akosala yemoko. Alléluia. Et ça même sur la prophète mon côté. Et ça même sur la sacrification mon côté. Quand il est grand sacrificateur mon Seigneur Jésus, avec comme prophète, comme évangéliste, comme pasteur, yende akosala musala comme apôtre yemoko akosala musala yako évangéliser pour na batu babika susu pour la deuxième fois. Yangwana mama toujours le siko to kodi siko moi etenia ya nouvelle alliance. Ko Yesu asala ki makambo surtout. Ate sang malamu a formé ma disciple. Aye na ba oye Bible bi ke ba oye ba boye. O ba ndima ki ye yangwana ko tanga na mukanda très simple. Jean 3:16 ba o ba kondima. Bango ba kobikisama. Bango ba côté na nouvelle alliance. Ba oye ba ndima ki bango ba côté na nouvelle alliance. Oye se plus ko sala mo na se. Tant que cette nouvelle alliance celle musane pendant 3 ans de mes coquilles à mon qui non sikoyo tant na coquille fona zone pas papa yangwana sikoyo sala ki sutu symbole. Symbole ya Pâques ndenge salama na Ancien Testament bana Israël baliaka na désert basali Pâques pendant qu'on kanza délivrance na bango. Alors Jésus Christ a délivré biso pour la deuxième fois la nouvelle alliance atangola biso na bombo masumu po masumu ezaleka na nguya mibeko kwa ikolongola masumu te mibeko ezaleka incapable ko longola masumu abatu ezaleka capable makilaba ne bana ko finike bana ko longola te mais Seigneur Dieu bekino fonga na kende ngana so makina buka mibeko na buka mibeko na za likola mibeko grâce à likola mibeko afin que masumu ezaso na pouvoir te ezaso na puissance te pona ndapo sa masumu satana abebi se misala satana po fongola ya kufa ezalaki na maboko na satana aboto la fongola ya bomoyi fongola bomoyi ya bomoyi ezalaki maboko ya satana aboto lango pona mutu un jour mérite comme dessus pona mutu na tango Ancien Testament azalaki na mutu pona mérite comme dessus azalaki pona zo mérite vie éternelle pote liwe ezalaki maboko na satana. Alors Yesu Christ envoyé pour la nouvelle alliance ce que Seigneur qui t'a koki sikoyo pour que azonga pas papa mais fometika fometika pona yango tokotanga avant mitika asali musala nyonso tout atei bato babongoli mitema abingisi bato malade ya ndenge na ndenge asembe miracle ya ndenge na ndenge te koke sikoyo fo sikoyo azonga pa papa mais alingaki te atika bato ndenge wana fo célébrer Pâques pour célébrer Pâques alakisi ke mpona délivrance apona beke délivrance komi pembeni Satan a son pouvoir moko te amonaki Satan asala longie pendant 40 jours asalaki jeûne prière Satan akendaki mpona tenter akoka qui était bien à partir de temps Satan a joué des chèques des chèques mais comme azaki mutu makasa doit continuer à tenter Jésus mais Jésus avec scène à longue yo mbalami ça tout Satan a kena remettre Seigneur Jésus pendant 40 jours à salaki jour et nuit Satan a joué des chèques à libérer place on a Satan a alinga te a joué des chèques à libérer azaki sur pouvoir monter par Seigneur Jésus alors Seigneur Jésus a salaki makambo surtout ba o ba ndimila ki ba kota ki na Rome na ye o ba boya ki atiki ba ondengona ezalaki na force te soki olingi oloba oui bien non mutalaki libre akondima pe mutalaki libre akoboya o bandimaki bakotaki na kati na royaume o baboyaki atiki bango ndenge wana bazala lolenge bango balingeli yango wana Seigneur asalaki mosala na ye na nouvelle alliance alors na mokuse tozobela likambo ya Pâques asala non nde akanisi makambo oyo ezalaki na Ancien Testament ezalaki lokola prophétie po ekokisama na Nouveau Testament Seigneur Jésus fasala susu Pâques wana mpona délivrance ya bikela mone nyonso ya Nzambe oyo bandimi Seigneur Jésus lokola mokonzi mpo mbikisi oyo bakomi né de nouveau oyo bakozala formé na kati na royaume fo asala asele sikoyo délivrance wana asela ngo na nzela ya Pâques yango wana tokotanga passage moko na totanga na Matthieu totanga na Matthieu chapitre 26 totanga na verset na 20 verset moko po tozaka na temps moke balobi na biso ke dernier Pâques de Seigneur Jésus-Christ bandeko botanga na Marc 14 17 à 21 botanga na Luc 22 14 20 kuna bokomona makambo bien na Jean 13 1 12 maintenant on prend na Matthieu 26 20 babi que le soir étant venu il s'est mis à table avec les 12. Pendant qu'il mangeait, il dit, je vous le dis en vérité, l'un de vous me livrera. Il fut profondément attristé tous, et chacun s'est mis à lui dire, est-ce que Seigneur, c'est moi?
Point d'interrogation. Il répondit, celui qui est mis avec moi, la main dans la plat, c'est lui qui me livrera. Le Fils de l'homme s'en en va, selon ce qui est écrit de lui. Mais malheur à l'homme par lequel le Fils de l'homme est livré. Mieux vaudrait pour cet homme qu'il ne soit pas né. Judas, le livreur, prit la parole. Il dit, est-ce que Seigneur, c'est moi, Rabbi? Jésus lui répondit, tu l'as dit. Alléluia. Amen. Awa Yesu Kristo, amonaki tangu na ye komi pene. Et komi pene sikoyo, pour être azonga papa mission esili. Satana a juste na pouvoir monter et pas Seigneur Jésus. Et c'est la dernière minute pour na craser, pour na dépouiller na ba démonaï. Amoni c'est son un spectacle. Depuis les avotants de biso. Ya mwana sikoyo. Ayebaki Satan a continué dans la Juda. Ayebaki déjà que Satan sa côté ça d'après. Alukinga na longi no samoninga te ba côté sikoyo Juda. À côté sikoyo Juda a utilisé comme instrument. Alléluia. Amen. Alors tout le monde que ba mituna ki ba komaki ba numa ba komaki artiste ba disciple. Mais ya yé pas no libérer biso. Na maboko na Satan. Ayi pas no libérer biso. Na makamba mokilio na ba konjo ba Rome bazoni okola biso. Na ba Pilato bazoni okola biso na ba Hérode bazoni okola. Siko yakende susu wapi? Soki yewato oto ndemeli. Yende mto libérateur na biso. Ako ça la nouvelle alliance. Pour la biso to mérité oto za na mabosenga. Na okene ba komeka mawa. Eza lokola papa Zobela. Maman Zobela ndako. C'est vraiment na moni penza mikono comme otanga. Est-ce que bana ba sepela? Bana ba sepela kata beni. Ah comme ba comme mawa. Bango pe ba comme mawa mais yo comme to ndimeli. To tiki nyoso tu. Siko okotika biso ba ofele to ke ne suis pas nani. Ozomona. Alors Yesu amona kitane comme pembeni. Et Seigneur qui a ça la symbole à Pâques. Surtout qu'il tient à 26, ça dit que pendant qu'il mangeait, il y en a Pâques déjà, pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il les rompit et les donna à ses disciples en disant, prenez mes disciples, mangez ceci est mon corps. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il a leur donna en disant, buvez ceci en tous, car c'est mon sang, le sang de l'alliance. Le sang de l'alliance. Amen, amen. Le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup, pour le pardon des péchés. Je vous le dis, boira. Je vous le dis, pardon, je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ces fruits de la vigne, jusqu'au jour j'en boirai de nouveau avec tous dans le royaume de mon Père. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen, À ça, il pas que amen. pour la nouvelle alliance, à sceller ce qu'on à sceller nouvelle alliance. À ça, il pas que pour la sceller nouvelle alliance, à sceller bango. Et ça, le signer contrat, ce qu'on signature. Baba non, ton dimi contrat là. Il y a sceller ce qu'on dit que pour la sceller bino. Que nouvelle laisse le ça les sécurité ça le colo ba koko na bino basala kata ya makila ba ofini ka masumu mais ya nga penge pona ko ote ko longola masumu Alléluia. a cela on siko ya bige makambo na utikira bino eza ngo symbole boko sala ka ngo kino nga mo kona kozonga albi moli nzoto ngala lipa eza symbole nzoto lipa eza le vin donc lipa eza le vin ali que nzoto alina eza nga tâche eza nga salité eza nga masumu eza pureté ya bosembo abili pa eli semona nzoto na ngai na yaki na mokili na kutaki na masumu mais ça était le sumu moko te na bundaki nyonso na longi mais comme na temps oyo na sacrifice sikoyo na sacrifice prix ya motuya makila na fête nga sur pour alliance ça la complet à ça le symbole na ba ekoli azwaki li pa symbole nzoto na bike nyonso asengi na abondele asengi papa bino na tondi nkolo oyo tinenga na mokili siko comme le temps de sacrifier abeli pa oyo le symbole nzoto nanga tango nyonso to bokotika na mokili bokanisila kangai pasi yonga na monaki
na kokufa mpe na kosekwa kino na kozonga bokanisila nga ntango botika na mokili abi coupe oyo ezali vin ezali symbole ya makila na oyo na kosopa awa nano nasopi te makila oyo na kosopa mpona koasila alliance alliance oyo moto akokata yango aza te oyo bakoko na bino bakataka yango na masumu na balwa mais oyo moto akokata yango aza te ni satan ni dema akokata alliance oyo te funa asela oyo na kati na makila asali bango alliance na badisciple baleli payaki symbole ya nzoto na ye bameli vin oyo ezalaki symbole ya makila na ye ale esimi nzela acontinue chemin alors mokuse alliance oyo toza nango sikoyo eza alliance ya makila alors bandeko nanga alors yesu alingaki kotalisa badisciple na ye alliance oyo nga nazali kosala bino asali bino oyo ne kosala baoyo nyonso bandemeli nga eza alliance ya makila eza alliance ya makila oyo moto akokata te oyo moto akokokata ngo takoki kofasa yango te ekotikala ndenge wana alors badisciple malgré moma wana bayebeke yesu kristo alingi otika bango alingi otika bango na mokili oyo ase bakontinue mosala oyo ansenyaki bango basalaki nde nini bakontinue kotambola yesu masiya alors na mokuse baliaki basalaki pake pake ezalaki symbole batielaka kokanisa kufa na ye lisekwa na ye na kozonga na ye bakanisaki ntango nyonso bakotikala awa na moi na se alors en bref yesu kristo ntango na ekokaki bakangaki ye babomaki ye babakaki na ekulusu makili esopanaki na otuli babetaki basetela makolo batubaki likonga na mpanzi makili ebimaki na mai babetaki basetela maboko makili ebimaki na motu bayati ekoti ya banzube ebele ekoti bazokotisa wana bakoti bazotuka mpena makili ebimaki donc makili alongo na eseleki alliance ya sika yesu kristo ya kosala bato nyonso tondimi seigneur jésus toza na kati na alliance oyo ezali royaume na ye toza na kati na alliance wana moto akokobimisa biso na alliance wana aza te loba yo moko bibimisa ozonga su na mokili ozonga su na masumu omozonga su na masumu so ozonga na masumu po ya kufai mpona masumu na biso akufai mpona masumu na biso ayaki azwi masumu na biso nyonso tu sorte nyonso masumu tosalaki biblia ezali talisa biso afutaki niongo masumu ya le passé oyo bakoko nyonso basalaka afuti niongo masumu wana afuti ya le présent nde toza na bomoi asa afuta deja oyo bakobota bana babotami te asa afuta libela mpona motu aza raison te libela mpo motu aza raison te nde nafuti nanga niongo masumu soki yo oreconnaitre kaka oconfesse na monoko na yo mbala moko bafutili niongo wana na makila somasiaki yango wana bandeko lelo oyo bato bazali kofete pake bazali kofete pake na kolia na komela bamosusu na balapin bamosusu na bamaki bamosusu na komela non pake ezali na kolia na komela te pake ezali kokanisa pasi yesu kristo amonaki mekulusu sikoyo papa oyo bazofete yango na kolia na komela me baza na yesu te bandimila yesu te bamosusu mpe bandimila yesu kristo bamosusu bandimila mais olie batia liloba oyo totangi na première place bakanisa souffrance yesu amonaki mpona kofuta niongo masumu na biso taka yo ozwi baniongo na defi baniongo na nzela ya masumu lokoti sikoyo ozo kofuta yango to bakondana ya mort mais yesu kristo afutili yo niongo wana nyonso mpona olongwa na condamnation ya mort ozwa soki bomoi na seko eza liseki te alors bato ndenge wana biso na ntango na biso na baeglise tobenga baeglise bareveil bato ebele na mokili mbimba lelo oyo olie bakumbisa nzambe bakanisa pasi yesu kristo amonaki na ekulusu balia paki na liloba na bapriere na kokumisa nzambe lelo oyo asekwe na bomoi 2 jours 3 jours asekwe aza na bomoi me asalaki mosala makasi mpona alonga satana nani akobunda na satana azalaki te liboso ya molimo pake tozobeza molimo kotala makambo minene asala misala minene asala awa na mokili kokanisa pasi amonaki na ekulusu mais liboso ya kolia te non liboso ya molimo mais okutala bato mosusu le basala babomi balape babomi bangombe babomi so banye bamisu mpe bayebi pake mais basambilaka na bango bandimila na bango yesu mpe te bamisu mpe bandimila mais bazotanga pratique te bo bao bandimila te oyo bandimila te balandaka mofumaka sikoyo bao batambola na kobanga nzambe te mpe basambelaka bayebi kaka pake eza kolia na komela barespectaka pake barataka te nona barataka te mais batiaka na bango batosaka yesu yango te asopa makilani babima na bango baubu te yesu ayibi yango te oyo bauba basumu oyo yesu bazalaka na masumu bazosepela kaka lokola kaka ndenge bafete alete ezalaka lelo jour férié pake eza jour ameli na ye mpe wana yesu ayibi yango te bazosepela po basepela komi lokola coutume lokola habitude
lokola culture mo boye donc azo bana tina na moto na kati na mosuna lo bana tina na moto abika pake basala ka maki basala ka ba lapin ba chocolat basala sel ba maki so ndenge ni baliaka ba maki non mais auto monde que Yesu Kristo alambisa ka maki te asa saki ba chocolat te mais asaki symbole ya lipa ozali nzoto na ye asaki symbole ya vin ozali makila na ye tokanisila yango kino mokola kozonga chaque fois tant tozo to kumisa chaque jour chaque jour merci pour ko kanza pas exclus sa mona que tozo kaka ina nete côté musope wazo kanisa pas nkole so mona ki elingela kisa biso pas que ne se faisait la chaque jour côté mususu mutu oya kanisaka akanisaka paki oyo Yesu alobaki bokanisaka ntango nyonso to eza pasi mpo moto asala lisumu eza pasi azokanisa pasi ya Yesu azomona fo tomona kona esprit po afutile tomona kona molimo fo tomona kona molimo so akanisi pasi Yesu amonaki akusala masumu te akusala te alleluya fo tozwaka likambo en esprit so tozomona esprit tozomona esprit tokosala lisumu te tokanisa pasi oyo Yesu amonaki na ekulusu babeti basete soki ya milai ndenge nini sa anesthésie na makolo na ye na mopanzi likongo batuki yango ekotisi na kati etoboli na mikuwa pasi oyo namonaki nana kondima pasi ndenge wana aza te tozokanisa pasi wana jamais tokosala lisumu jamais tokodekone soki tolongo eza na ngambo ya sa tozonga susu tokosala yango te tokotambola mpenza ndenge Yesu alingeli so tozokanisa pasi wana yo ozomona yango wana Yesu Kristo atikile biso symbole oyo asalaki yango mpona bayekoli na bayebake non amoni pasi mpona bango mpe akotika bango te kino mokolo akozonga akozwa bango mpo apesi bango promese fo nakende mpona kozwa bino mpo nayebi ke bokotika na pasi mais bokanisilaka ngai na lipa oyo napesi bino symbole na nzoto na ngai bokanisila ngai na makila na ve oyo napesi bino symbole na makila na ngai elo makila Kristo eza na ngwe papa e mama talaka banyama combien de bato mosusu bazalaki na mbongo te ta mosusu banako kosuba banyama te banyama combien banyama bakufaka bamilio banyama bakufaka mpona chaque année fo bakenda kosenga kofinika masumu na bango bana kolongwa te mais awa esa kolongola kolongola nyonso yango na prophétie moko epesama na Esaïe sona bosani 1:18 ata masumu na bino ezalaki prophétie ata masumu na bino okoma motane lokola ngola ngai nakosokola okomisa mpe miloko mapata ezalaki prophétie sene Jésus mpo banyama bandaki kokolongola te nakotikala kaka mais Yesu Kristo eyaki mpena kopikula kolongola nyonso ata osali masumu ndenge nini ntango yo ndimi kaka sene Jésus lokola mokonzi mpe mbekisi automatiquement akilana ezali kosokola ame na yo ezali kopurifie yango ondimi otiki okabwani nango ame ekomi pire ekomi propre na miso na Nzambe Nzambe azali komono saint akomi komono saint mosantu te saint azali komono pardon azali komono juste azali komono juste akomi justifie na makila na ye na makila kolosi masia po tokomaka juste na nzela makila nkolosi masia sa makila kolosi masia tokozala bajuste te Nzambe amona biso juste ntango tobondelaka na nzela makila ya nkolosi masia bosangana sika nouvelle alliance esala makila yango na bandeko ntango tozosepela pake tosepelaka te ezala alliance moko esalamaka ya sika mpona pake esalama Yesu asalaki yango mpona kosele alliance na ye na nzela makila asali bino alliance etikaka na maloba te fo makila mpenza esela yango poso makila esela yango ni satana ni bademo mutu moko okata so alliance na aza te aza te awa na moi na se prophète moko te ministre moko te akokata alliance wana jamais yango na bandeko soki so ndimini kolo Yesu Kristo lokola mokonzi zala na assurance yo tambolaka na kobaka Nzambe kanisaka pasi Yesu Kristo amonelaki yo na moi na se oyo ndeko kabwana na masumu tokanisaka kolo pasi amonela biso lelo oyo tolobaka kaka te pake tokumisa Nzambe me tokanisa pasi amonaki na ekulusu makila asopaki bafimbo babetaki ye basete babeti tokanisa pasi wana nouvelle alliance yaki sele na makila Masia symbole ya kolia lipa ya komela vin eza symbole moko mutu mpona biso bana Nzambe oyo toza ne de nouveau mais balbi azolekela mabete oui comment ndenge wana 1 Corinthiens 11 verset 6 likolo oyo akolia yango na indignité akolia yango kaka na pampama ndenge wana aza na bilakela mabe aza modi akokope kobela akope kokufa na ndenge wana oui eza likambo osakana te alliance basakana nango te ya makila basakana nango te yango bandeko na ngai bino bozolanda biso tozwi libaku ya kolanda
moi exhortation oh eza moi exhortation pour ezali séminaire mobimba likambo ya alliance na likambo ya Pâques ko lie lambo ate eza temina biso te mais ko lie lambo aza mwana nzamba bota mbota maseka mundimi mama la ngai makambo ya nzambe toza kona liseki te so totangi na machete yesu aliseki ba lambo pa nani pa ba disciple bato bakoma ba disciple ngo aliaka lambo biso bana nzambe na tango ala kala chrétien azalaki te komba chrétien azalaki te bato tu bazalaki forma comme ba disciple yesu aliseki lambo na ba disciple bandimaki ye lokola mokonzi mpo mbiksi bazosalela ye bazotosema ebeko ne esengeli moto akoma disciple na ye ye wana aza na droit kolia lambo n'importe motu te n'importe motu te yo kosala alliance na alliance na moto ondimeli te na moto ozosala te n'importe motu te po okoma disciple na ye alors biso tokolia lambo soki tokomi déjà né de nouveau tokomi bana nzambe tokomi badisciple ya Seigneur Jésus mpe bachrétien tozali comme Christ mpona bika ozomona biso nde tondroit kolia lambo n'importe moto akolia bato baliaka lambo ya pampamba baza bilaka mabe fo basenga bolimbisi nzambe alimbisa bango soki baza na bomoi baliaka lambo pampamba te balisaka mpe n'importe motu te moto ayebi te ke lambo eza nini makila esela nini ayebi tina nango te ayebi te ke lipona ozolia nzoto esozani ayebi tina nango te bozotika lia mais bozolakile mabe bolingili bolamu te moto fo ayeba ntina ya lipa wana fo ayeba ntina makila wana ya ve wana fo kolimbula yango fo kotalise mais fo azala mpe na engagement azala membre na corps de Christ n'importe moto ali libanda ya corps de Christ ali elambo esalamaka te yango na bandeko lelo ezali mokolo na Pâques ndenge tosali Yesu Kristo ye moko mpe na ntango na ye akanisaki symbole seulement à Pâques na ntango ya Saint Testament donc tobaki na botanga na Exode 12 à partir de 14 yango wana Yesu mpe asalaki yango mpona kokokisa makambo ya nzambe kokokisa maloba na nzambe kokokisa oyo nzambe atindaki asala na mokili ye mpe asalaki nouvelle alliance na bayekoli lipe elisamaki ezali symbole ya nzoto na ye vin emelemaki symbole ya makila na ye yango wana ntango nyonso tokosangana eza kaka tozalaka te chaque une année te chaque année te non chaque jour faut tosalaka Pâques na biso tokanisaka mpasi Yesu Kristo amonelaki biso ata kolia lambo te mpo bangomba mosusu bameleka ngo chaque semaine bangomba mosusu bamosusu après 2 semaines bamosusu après 1 mois selon ndenge bokoyokana eseseka ntango bosangani fo bomelaka 20 oyo ezali symbole makila boliaka mpe lipa lisembo nzoto tokanisaka mpasi ntango tozomelango fo tozala concentré toyebaka mpasi amonaki mpo na biso so le tozobenga bana nzambe tolongo na ngamba satana eza grâce à Seigneur Jésus mais à part kolia elambo elongo kokanisa susu mwana nzambe mundimi chaque jour na prière na yo chaque jour kozanga kokanisa chaque jour bolamu nzambe asala nyongo afutela biso te nekolusu eza lokola mama omoni mobali soki abali mwasi oyo alaksie soumission na boboto mwasi po abali mobali alaksie bolingo na boboto tomoni ke mwasi anakanisaka mobali bolamu azosala akanisaka ntango nyonso tu mobali mpe ndenge moko bongo yo oyo Yesu Kristo oyo akufeli na ekulusu okanisaki te mpo ane chaque jour na bapriere na biso fo tokanisaka misala na ekulusu mpasi amoni tokanisaka 2 jours na sa mabele Satan abeti mapoko asepeli mais 3e jour asekwe aza na bomoi fo tokanisaka ye mpe asire biso atikaki moni badisciple bapalangana mpona kobanga bapalangana mpona kobanga mais atikaki bango te abimela soki natiki bango bomela asali mosala te aluki bango abimila bato so totanga makambo abimila bango moko asangisi bango lisusu asire bango ozomona asire bango yango na bandeko tosepelaka biso tondimili Seigneur Jésus lokola mokonzi mpe mobekisi tozwaka liseki te amonaka pasi pona asopa makene na mokili mobimba ezalaka pona bayuda te mais na mokili mobimba baoyo bakondima eza na condition baoyo bakondima bikele mu nyonso na 5 continent baoyo bakondima ndeko nano ndimi Yesu te c'est le temps eza nango simple soko ndimi Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi aza pri pona kobikisa yo soko tangi na mokanda ya Apocalypse 3:20 azobeta ekukika pona baoyo babungi nzete na yo nano ndimi te azobeta porte ya ekuku ya motema na yo ya ame fongola ya motema yamba ye mokili ekomi mabe mokili ezokende kota suka kala te kolo Yesu Kristo akozonga abe akozonga okamata ayesika yo kokutama na kati na Rome na nkolo okokutama parmi ya beli baomi baponani c'est le moment esi okobika okozobomona seko okobénéficie yango c'est ça le problème mpona motu tu eza na kontioko yo ndima kaka otika mabe oya pa na ye
yango na c'est le temps bande ko kola pambola biso ezalaki mo exhortation pour na kotel sabino alliance c'est que ça mais alliance ko saka na ngote les alliance makila eza alliance makila yesu afuta ki prie pour na yo na ngai o to zabi kelemo nzambe to koma bana nzambe oko choka kelemo nzambe tende ko nga ko lena ko mela ko memo na lifelo lingo koma mwana nzambe amen ko bateke na yebi nzambe na sala kana babete non faut koma mwana nzambe oza kelemo nzambe mais koma mwana nzambe po bikisama ndimira ko le Christ lokola mokoni po mobikisama lelo to zali ko fete Pâques na yo poza lelo non ko mwana nzambe tini ko fete Pâques mais ça sensité soko lingo fete Pâques malamu o kanza passer ce Christ amono na kulusu koma mwana nzambe bongo la motema na tika mabe yaka pana Yesu zo kubenga yo ndengo sana bomo lelo oyo boy tote yango pona yo ndeko nanga pona bino bandeko nanga tolingi bino mingi to boy biso moto ke na romble c'est toza na posa batutu bakota na romble c'est mwanza malubike aza na posa mutu ta kufa na masumu na mutu masumu bongo na bote matika aya pana ye lobiko ze fele basoma ko na bongo te c'est gratuit tozote le ba gratuit to sengi mbongo te ezali gratuit bongo na motema ndeko nanga yo pe ndeko oyo okomaki mwana nzambe lelo ozonga sima c'est le temps c'est repenti tango za bomo sala confession ozonga nzambe nzamba za na posa na yo Yesu Kristo kalate azozonga bilemba mukilo te ya yo makamto zali ko monete ndeko na ngai tekate nzama pombo lo banaye pona mokwalelo na kombo ne Yesu Kristo Nazareth bazali nkolo mokonzi pe mobikise suma mozali kama Alléluia. Nzambe na biso azwa lokumu nzamba pambola papa amen ba pasteur oyo po l'église mikolo yo l'église mikolo yo bato kokuta les autres arrêtés mais ba pasteur mususu bazo zala online baza na ligne bandiminiyo sosika bazali bapesi communiquer baza bo moko bolingo wana ko Yesu Masia akende akende me bolingo wana azana ngoka azaki na ngoka ba disciple yango abaki otindira bango Saint-Esprit Molimo Santo yaki azana bango bandimini so biso pe de sotu na sangana nzela Molimo Santo ata toza lesika mona kati ya kata ba assemblée sangana Molimo Santo sangana Molimo Santo sangana biso so Molimo Santo wana papa sangana biso e bandaka pasa bolingo oui bomoko oui yango nde yango esangisi bi wana nzamba zo mona biso azo yamba machanjoli na biso beglise nyonso to esika nyonso to bazo sambela basambela nyonso to bazo sambela online so na to na ligne mais tango ya liboso nza bazo tala bakambi o bazo kokamba beglise tango baza bomoko na bolingo wana pa ya bandimi tango bazo prier sika nyonso to baza bato na bandako na bango mais sika bazaleli tango bazo prier nzambe machanjoli mbala moko ezo mata prier mbala moko ezo mata mbala moko ata ba misu bazo kutana musu ezo za pasteur ye moko na interprète na mususu na quelque la condition oyo ezo mwana mukili mususu pe pasteur ye moko kaka na interprète aza mais soko tali pasteur aza ta musu na ba 2000 bandimi bato ebele dibi bato ebele tellement basangani na molimo na nzoto baza fena molimo baza na molimo baza bomoko pasteur azwi pe apesi communiquer avant tutalaki na télévision ba Congo Brazza ba église ba pesi ba communiquer ba pasteur toza na lambo na Pâques apesi ba communiquer somba limonade ya rouge somba jus ya rouge somba lipa ozanga le vert suluka moyen dimanche toza na sainte fois ata tokabwani mais na molimo tokolemo ba pesi ba communiquer monaki na kati ya soke musika kaka awa na Angleterre tozolanda bato ebele kaka tozolanda bato ebele babanda kopesa ngo communiquer avant une semaine bazopesa déjà que une semaine 2 semaines bazopesa déjà que toza na elambo toza nango mutu nyonso asomba asomba jus asomba lipa asala boye tokolia elambo na herbe biso tokolia elambo ba pasteur azaye moko ona interprète atei pe makambo ya elambo atei pe makambo ya elambo asambeli pe pona yango batu nyonso so bandimi nyonso baliaka elambo d'église partout pe bazomi na bandako na bango balie pe ensemble ndenge mokambi azolesa elambo donc il y a que c'est ça moko en esprit
Donc église eza lisusu te église pardon na le bananga eza sauté limbisa église likolo yo banani bato batonga te maboko babatima eza kokangama mikolo yo eza kokangama mais tellement église encore muto kokanganga te eza tondimila Yesu na molimo ba pasteur bolingo wana kolo Yesu masel lokolo Yesu azali likolo akende mais azobondela pona batu na ye awa na se ya papa azobondela ndenge bako ba pasteur wana bazosala ndenge wana nzamba pambola bango na encourager bango bamitiki te babosani yango te babosani pe bandimi yankolo te bampate yankolo te apesi bango donc bazwi basangani na bomoko nyonso tu nzambe pambola bango babosani te bakanisi mokolo oyo ya paki oyo bato nyonso to ayebi ta bandimi moko na moko baza na bandako na bango mais en Christ toza bomoko en esprit toza bomoko elambo elesani bato tu balenzela moko na bandako pour annoncer pe semaine avant de semaine une semaine donc elingi lekisa bomoko eza na église papa bomoko eza na pasteur bolingo akolo Yesu Masiya ezali dans que pasteur mobateli bampate bolingo eza na bampate nyonso abosani te donc nzambe azwa lokumu Yesu asepeli papa soki bato tosepeli tomoni yango bien nzambe apambola bapasteur wana donc Yesu pa asepeli amoni ke peuple ne baza bomoko en esprit donc eza bien bongo soko pasteur atongo azosala mosala nzambe ata lelo aza te o ata bandimi mosusu balongo avant oye donc bayebi kaka ke bakokutana bayebi ta enlèvement esalami lelo aza sir bandimi oyo tokokutana na likolo enlèvement ntango esalama tokosepela elongo nzambe azwa lokumu apambola baministre nkolo alleluya bokonsidere kaka na bomoko na bolingo wana nyonso tu nzambe azotala mitema azotala bomoko oyebi Yesu Masiya alimita nombre te azowumela kutu mpona kozonga aza na mposa bato babongola mitema bato ebele mutu teke na ngambo ya Alléluia donc Alléluia biso mpe tolimite nombre te Alléluia mpo Yesu aza na mposa bato nyonso tu babika donc bomoko wana ezala bolingo wana ezala mpona motu nyonso tu Alléluia nzambe azwa lokumu merci tobondeli papa topesi yo lokumu nzambe malamu nzambe na nguya otindaki liloba na yo tokomisa yango epai ya bikelamu nyonso tu mpe epai ya bana na yo mpe basali na nzambe tika te liloba nkolo ezwa place na baame na biso ezwa place na baame bandeko na biso balande biso nzambe mpe oyo baza kolanda biso nzambe bazala beni saint esprit yo ndenge moto okotouche bato na babongoli mitema te babongola mitema molimo santo bato babungi nzela bazonga na nzela nonkolo bato bakataka alliance na nzambe bazongisa alliance na nzela ya confession na nzela ya repentance papa merci batela pambola basali nyonso na nzambe na monde entier baministre nyonso bancien badiaka badiakonese banza bazala beni pambola bamembre nyonso ya corps de Christ l'église so locale église universelle bato bazwami topambola tokumbisio kolo merci mpona oyo bapriere na biso kembo lokumu ezonga na mboka na yo na kombo na Yesu Kristo wazali mokonzi mpe mobikisi na biso ondelo sambo tobondeli lokomikitsa au nom de Jésus Christ. Alléluia. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Au nom de Jésus Christ. Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus Christ. Amen. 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 Kembo lokumu ezonga pa ya Yawe. Amen. Yawe abongi na nkembo abongi na lokumu eza na kaka bolingo na ye nde to. Na bolingo ne kaka mama japonese. Soki ete na mususu. Nani susu akosala biso ngolo tokutana. Tokutani mobele na ngolo na nzambe na bomoyo. Kembo lokumu ezonga pa Yawe. Wana tokutani mbalasima. Soki Yesu azongi te lelo. Soki azongi lelo tokutana espace na mapata. Mais soki azongi lelo à la prochaine fois na ngolo na nzambe. Alléluia. Tango nyonso to kolanda biso, mokolo nyonso kolanda biso opambola. Amen. Bato nyonso bakolanda biso. Badala beni. Beni. Na kombo ya Kristo Yesu Masiya. Amen. Wana ciao ciao. Bye bye. À la prochaine fois. Bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,